Tika ete Nkolo azwa lokumu mpe akumisama. Ebongi na biso tokoka koyemba yango kowuta motema na biso mobimba mpe tondima mpo na ngolu apesi biso. Soki ndenge wana te, lelo na pokwa tokokaki kozala esika moko te. Nandimi ete biso nyonso tovandi malamu mpe biso nyonso tokoka koyoka. Totika ete mapamboli ya minene na Nzambe elandana na biso mpe tokoka kokende liboso, tokoka kosalela ye. Tozali awa te mpo na kokunza baninga to mpo na kogangela bango te. Biso tozali awa mpo na tokoka kosala, kosalisa baninga, mpo na kolendisa bango, mpo na kopesa biso makasi. Yango nde tozali biso nyonso na bosenga na ntango oyo. Oyo aza kondima yango te, kati na ye bosembo ezali te. Touti totanga eloba moko ya malamu. Mpe na ntango nyonso biso tobetami na motema komona ete ndenge nini Nzambe na nzela ya basakoli na ye, na nzela ya bayembi ye, kotalaka uta kondima na kala, ye asi abongisaki mwango na ye, mwango na ye na lobiko. Kino ntango oyo te Nkolo na biso akoya mpe akozongisa, akotya bokonzi na ye, mpe wana ye akokunza lokola mokonzi. Wana ezali makambo ekoya. Yango ekokokisama lokola ete Nzambe alobi yango. Ekomami na mokanda ya Zakari. Zakari 14 na verset 9, Nkolo na biso ye akozala mokonzi mpe nkombo na ye ekozala nkombo moko kaka. Yango ezali lisusu kala te, yango ekokokisama. Mpe biso tokoloba amen na oyo nyonso Nkolo na biso alobi. Ntango oyo bokomona makambo oyo nyonso ezali kokoma, botelema mitu na bino mpo nete boyebi ete lisiko na bino ekomi pembeni. Mpe biso ozali kozongisa matondi mpo nete Nzambe apesi biso ngolu ya koyeba ntango nini biso ozali kobika. Mpe tozali koyeba ete ntango ezali lisusu te. Ekomami na Zacharie 14 na verset 9. Nkolo ye akozala mokonzi na mokili mobimba. Nkolo na biso akozala kaka Nkolo se moko, mpe nkombo na ye ekozala obe moko. Ebongi na biso tokoka kotanga mpe verset 4. Na ntango wana, ye matambe na ye ekonyata kuna na ngomba na Olivier, kuna ekozali na mboka ya Jerusalem na est, mpe montagne oyo oyo nyonso tu ekokita. Mpe na dernière partie ya verset 5 wana, Nkolo Nzambe na ngai akoya, mpe basantu nyonso bakozala elongo na ye. Yango nde bato na Nzambe bamonaki, mpe bango batatolaki na ntina na yango. Bango wana bamemamaki na Molimo na Nzambe, bango balobaki mpe bakomaki. Na ntango wana ye akonyata matambe na ye kuna na ngomba na Olivier, ye akoya te lokola mwana na moto, kasi ye akoya lokola Nzambe Nkolo. Wana Nzambe Nkolo Nzambe na biso akoya, mpe basantu nyonso bakozala na ye elongo. Ngai nakoki ko koamburie bino te mpo na tozali awa na ntina na yango te. Me nalingi totanga mwa keteni mosusu ya likomi mpo na nzela na yango nde biso tokoka koyeba lisusu malamu. Tokoyeba na Matthieu 25 31 ntango mwana na moto akoya na nkembo na ye mpe bamwange nyonso na ye elongo, ye akovanda na kiti ne na bokonzi. Na verset 32, mabota nyonso ekosangana zingazinga na ye, mpe ye akokabola bango lokola ndenge nini mokambi mpate azali kokabola bampate na bantaba. Soki totangi baloba na ntina mokonzi to Nkolo Nzambe, ye azali bobele moko. Soki totali na verset 31, ekomami mwana na moto, mpe na verset 34 mpe balobi ete wana mokonzi ye akoloba na oyo baza na liboko ne ya mobali, bino boya, bino oyo bopambolami kowuta epai ya tata na ngai, bokoka kozwa libula oyo oyo ezali bokonzi oyo Nzambe abombeli bino wuta mokili esalamaki. Nyonso ekokokisama na ntango oyo Nkolo ye akanisaki yango. Bozongi na ye, bosekwi na baoyo bakufi katikati na Christ, mbongwama na biso mpe konetolama na biso nyonso. Nyonso ekoleka lokola yango esengami, mpe biso tokozala na kati ya makambo wana. Yango ezali lilaka oyo Nzambe apesi biso katikati na liloba na ye. Bongo ezali nini na ntina ete kondima ya moko na moko yango mpe yango ekokoma na suka na yango na biso elongo? Ye akobongisa biso na manso ntina ntango biso tokokende na kokutana ye lokola mwasi oyo na libala babongisi. Na oyo etali kondima, toyebi ete biso nyonso tu toza na kati na yango. Oyo ezali kondima ya nyonso kaka te, kasi oyo kondima ya moko na moko, moko na moko, mpo na yo, mpo na ngai. Ondima ete ngai na yo, biso nyonso, biso tokotisamaki na mwango na Nzambe. Tokotisamaki na mwango na Nzambe. Nani akoki kondima yango? Amen. Nani akoki kondima yango? Yo koka koyeba yo moko wana batindiki yo na makasi te. Yo yebi kati na motema na yo ete ngai nazali na kati na mwango na Nzambe. Ngai nazali moto oyo azali kati na ngolu, ngolu na Nzambe ekutani na ye. Nzambe alakisi biso mokano na ye mpo ete akoka kotia kati na biso elikya. Oyo ezali bosembo na Nzambe, yango ebongwani te, ezali iyo. Nzambe nde atie katikati na biso elikya, elikya moko. Biso tolandi makambo ya bilobaloba te, kasi biso tolandi oyo ezali liteya na liloba. Mpe na ngolu na Nzambe biso tovandi katikati na oyo etali liloba na Nzambe. Lokola totalaki na ntango na yenga, na yenga tongo na tongo wana, ndeko na biso akomaki ete sembo ezali katikati na biso, yango ekowumela kati na biso seko na seko. Ezali kaka mpo na lelo te to mpo na lobi, kasi ezali mpo na seko na seko. Oyo Nzambe asali ezali mpo na seko na seko. Na mokanda ya Psaume 96, moyembi abete boyembela Nkolo nzembo moko na sika wana na verset 1. Nani akoki koyembela Nkolo? Ezali oyo azwi bomoi na sika, oyo abiki bomoi moko na sika, experience moko na Nzambe. Mpe soki totangi na mokanda ya Acte 2, Bible elobi ete minoko na sika epesamelaki bato mpo ete bango bakoka kotatola makambo ya sika oyo Nzambe atiaki kati na bango, asali kati na bango lokola Molimo ezali kotinda bango. Ndenge Molimo ezalaki kotinda ya bango mpo na bakoka koloba. Nzambe akoki kosala yango lisusu mpo ete azali lolenge moko lobi, lelo mpe libela. Yembela Nzambe loyembo moko na nsima. Alobi ete ngai nakopesa bino motema moko na sika mpe bomoi moko na sika, molimo moko ya sika. Alobi ete ngai nakotya na monoko na bino loyembo moko na sika. Nzambe alaki yango. Biso ozali awa mpo na tondima ye. Tozali awa mpo nete tokoka koyamba oyo ye alaki biso. Ezali oyo eloko oyo Nkolo asi abombeli biso, mpe biso si tozwi yango na kondima. Psaume 96 verset 1. Bino nyonso mokili ma boyembela Nkolo, bokumisa nkombo na ye mokolo na mokolo, bokoka kotombola Nkolo lobiko na ye. Wana tosimbi na motema na biso tobete Nkolo akoki kolongola lobiko na ye te, jamais te. Biso tokoki mikolo nyonso kotatola lobiko na Nzambe na biso oyo ekomeli biso, oyo biso toyambi. Mpe lokola ye alombi yango na ntango oyo elobi bete lelo ete lobiko ekomi na ndako na biko bino. Luc 19. Babota nyonso bakomona lobiko ewuti epai na Nzambe ti na suka. Ezali 52:10. Nzambe nde alaki yango mpe akokokisa yango. Soki totangi na Psaume 94, moyembi alobi boye na katikati na pasi oyo ezalaki kati na verset 17: soki Nzambe azalaki oyo azali kosunga ngai te, elimo na ngai elingaki kozala deja oyo euti ekufi. Na verset 18: ntango nyonso nazali kotala makolo na ngai ezali kolenga, mpo nete Nkolo na ngai azali lisungi mpo na ngai ntango nyonso. Ntango nyonso ngai nazali kosaka mpe loboko na likolo na ngai ezali koglise, ezali kokoka kokende te. Nkolo, ngolu na yo ezali toujours kosunga ngai. Kasi ngolu ya Nzambe na biso ezali kozinga biso, ezali komema biso, yango ezali kosunga biso, ezali kobatela biso. Na verset 19 ekomami ete: Avec la multitude de mes soucis dans mon sein. Wana kotalelaka basusi na ngai ebelebele, Traité avec la véracité de Dieu. Nous devons passer par les mêmes situations. Makambo wana nyonso tu ekoleka. Sans réconfort. Biso tokozanga te ete Nzambe asunga biso, ata tozali na bapasi ya ndenge nini. De mes soucis dans ma poitrine. Ata bapasi oyo nyonso tozali komema, Mon cœur. kasi ye azali kolendisa biso mpe kopesa biso kimia na motema. Boyebi ete bandeko, eza na batango na mokili, ata baye kolendisa yo, eza na ntina moko te. Kasi ntango biso tozali kotalela Nkolo mpe tozali kotalela oyo ye asali mpo na biso, mpo na biso mpe mpo na bato ebele, tolobi: o ngolu nini, lobiko nini oyo ekomeli biso! Mpe wana tokoki koloba ete: Nkolo, yo nde ozali oyo azali kosunga biso, mpe ngolu na yo ezali kosinga na bisunga biso. Likolo na ngai ekokweya te. Ata wana tozali na makambo ebele katikati na mitema na biso, ntango mosusu tozali komona ete tokoki kokende su mosika te, boni tozali koloba ete biso tokoki lisusu te. Kasi ntango tozali kotala na nsima, totala makambo boni boni Nzambe azali kosunga biso. Wana makambo ezali koyela biso mingi, tolobi ete: Nkolo, tokoki te, Nkolo, tokoki te. Kasi nani akoki koyeba suka? Ezali kaka Nkolo. Ye nde alobaki na biso ete: nakozala na bino mikolo nyonso te na suka molongo. Ezali mpe ye moko alobaki na biso lisusu ete bokoka kozongisela ka na ye basusi na bino nyonso, mikumba na bino nyonso. Kati na kondima wana, biso tokotombola miso na biso epai na Nzambe. Biso tokoki kovanda na kimia mpe tolobi kaka ete: Nkolo, toye na bomoi na biso epai na yo. Bapasi na ngai nyonso, oyo nyonso ezali koyela ngai, Nkolo, ngai na ye nango epai na yo. Yo sunga ngai mpe sala na ngai oyo yo osepeli nango. Ngai nakoki lisusu te. Ezali ndenge biso tozali kokanisa te, kasi ntango ya Nkolo ekokoka, Nzambe akosala yango, akosunga biso mpe ye akoya katikati na biso. Psaume 96 na verset 3: Botatola nkembo na ye na mokili mobimba. Solo ekozali ntango ezali koya, Nzambe akomonisa nguya na ye na mabota nyonso, lokola ekomami na Ezekiel 38 mpe na bamakomi mosusu. Bango bakoyeba ete Nkolo azali Nzambe. Na Psaume 96 na verset 6, verset 4: Mpo ete Nkolo azali monene mpe ye abongi na masanzoli lokola Nzambe, biso tokoki kobanga ye te te. Mpo na kote mosusu, bayembi mpe basakoli mosusu balobi, Psaume 135, balobi ete bazali na monoko, bakoki koloba te, baza na miso, bazali komona te, bazali na matoi, bazali koyoka te, bazali na makolo, bakoki kotambola te. Bango ezali biloko oyo moto asali na maboko na biso, kasi biso, Nzambe nde asali biso mpe atie pema ne katikati na biso. Biso tozali kobika na se oyo, kasi atie bomoi ya bonzambe kati na biso mpe tozali kolanda ye na makolo oyo na kondima. Soki deja bato na Nzambe na kondima na kala, bango bazalaki na elikya na balandaki ye, bazalaki na elikya, bazalaki na confiance na Nkolo. Na verset 7, Psaume 96 na verset 7: Bokoka kolakisa Nkolo lokumu na ye, bopesa ye lokumu ekoki na nkombo na ye. Oyo ezali liloba moko kitoko. Ebongi na biso tokoka kotombola nkombo na ye, mpo ete biso totangi liloba oyo. Mpe ntango biso ozali kokanisa lokolo liloba elobi ete mokili mobimba ekokita liboso na ye, mpe monoko lolemo nyonso ekotatola ete ye azali Nkolo, ye azali Nkolo, na kotalelaka lokumu ya Tata. Wana Philippiens 2 verset 11. Na Psaume 96 na verset 8 et 9: Bokoka kozongisa lokumu na nkombo na ye, mpe bokoka koya na ba offrandes epai na ye, mpe bokitisa makolo na bino, bokoka kongunzama liboso na ye, bino nyonso tu mabota. Na verset 10: Botatola na mabota nyonso ete Nkolo azali mokonzi. Wana sikoyo bino bokotatola, bokoyoki ete Nkolo azali kodondwa, mpe mabota nyonso ekoya mpo na kozongisa lokumu na bango epai na Nkolo, mpe bakoya komona nkembo na ye mpe monene na ye na ville na Jérusalem. Oyo nyonso ekokokisama mpo ete Nzambe nde alobi yango na liloba na ye. Ebongi na biso tozwa bomoko makasi ya sika, elikya ya sika, totonda na kondima mpe toloba merci na Nkolo na ntina na yango. Na verset 10 babete yango: Mokili ekokoleka, me ye akobouger, akoleka te. Ye akokamba mokili na sembo ya kosambisa mokili. Oyo ezali kosambisama ya suka te, me kosambisama mabota wana ekozala liboso ete tokɔta na règne ya 1000 ans. Bomoni yango oyo ya solo? Iyo, na Esaïe chapitre 2 totangaki yango, totalaki kokokana na oyo oyo psalmiste alobi. Alobi ete ye akosambisa bato kokokana na bosembe. Balobi ete lola mpe se ekotatola, ekoganga na esengo, mai monene ekoganga na esengo. Na Esaïe 2 na verset 2, na ntango na suka, Nzambe na Nzambe, ndako na Nzambe ekozala na ngomba oyo monene kuna likolo, likolo na ngomba monene wana. Mabota nyonso bango bakokende na ndako na Nkolo, mpe bango bakoloba ete tokende mpe tomata na ngomba na Nzambe, na ndako na ye, mpo ete ye akoka kolakisa biso banzela na ye, mpe biso tokoka kotambola na banzela na ye, mpo ete wuta na Siona kuna toli ekobima, mpe na Yerusaleme liloba na Nzambe ekobima ya kosambisa mabota, mpe ye akopesa moko na moko oyo ezali bosembo na ye, mpe bango bakozwa bapanga na mopanga na bango, yango ekokoma bakongo, mpe bambeli na bango ekokoma balanse na bango ekokoma bambeli, mpe libota moko te kotelemela mosusu. Na verset 5, mabota nyonso ekotambola na mpole na Nkolo. Oyo ezali mokolo monene, yango ekozala. Me liboso ya mokolo ekoma, ntongo ezali koya, oyo oyo mokolo monene, ntango Yesu Kristo akoya. Aleluya! Wana biso tokokita se oyo, mpe biso tokokende epai na Nkolo, mpe ntango tokozonga na se oyo, nyonso ekobongisama. Moyini akozala lisusu wana te, mpe wana nkosi mpe mwana mpate bakozala esika moko. Kimia ekozala na mpona milan. Nzambe ye moko nde akosambisa mabota mpe akozongisa oyo ezali sembo. Wana bibundeli na bango ekokoma oyo oyo bakongo, mpe oyo bakuto na bango, balanse na bango ekokoma bambeli. Nyonso wana ezali kobongisama. Alors na ntango wana, wana ekozala na ntango na suka, yango ekokomisama. Soki biso tolingi ete tozala na bosembo, ekozala na ntango na suka, yango ekomonisama ete ndako na Nzambe ekozala kuna vraiment na likolo, na likolo na ngomba. Nzambe akozala vraiment na likolo na nyonso, mpe mabota nyonso ekokima mpona kokende, kokema mbangu mpona kokende epai na Nkolo. Balobi ete tokende biso nyonso na ndako na Nzambe, na ngomba na Nzambe, mpe biso tokotala yango wuta Jérusalem na sika. Mwasi na libala ye akozala na Jérusalem ya Nkolo ya kala te. Mwasi na libala ye akozala na Nouvelle Jérusalem. Wana nde kozala ndako na mobali mpo na ntango nyonso. Kuna nde komemama mobali na libala mpona seko na seko, mpe mabele ya sika ekozala, lola mpe ya sika. Kasi Nouvelle Jérusalem yango ekobongwana te, moyini akoki kokɔta te. Wana ezali epai nini mwasi na libala azali kopema. Moyini asilikaki mpe abebisaki oyo ezali lola kuna, kasi na kati na Nouvelle Jérusalem, Satan akokɔta kuna te. Biso tokoki kotonda na kondima. Mwasi na mobali ye akozala mpo na mobali na ye. Ekoki kozala liloba oyo na 20e siècle, mais yango ezali bien. Ye akozala uniquement mpo na mobali na ye. Bokoki kotanga yango na Apocalypse chapitre 21. Oui, voilà, ici. Apocalypse 21, So totali na Apocalypse verset 21 10. na verset 10. Oui, peut-être la dernière partie du verset 9. To totali partie oyo ya suka na verset 9. Ngai nakolakisa yo mwasi na libala, L'agneau. oyo mwasi na mwana na mpate. Va en esprit. Mpe wana amemaki ngai na molimo, Haute montagne. mpe nakendaki na ngomba moko monene, Montrera la ville sainte mpe ye alakisi ngai oyo ville oyo ya bule, de Jérusalem. oyo ezali Yerusaleme, Du ciel. ndenge yango ezali kokita kouta na lola epai na Nzambe. Orné de la gloire de Dieu, le verset 11. Yango etondisami na nkembo na Nzambe, na verset 2. Vit la ville sainte, une Mpe ngai namoni ville oyo ya bosantu, du ciel d'auprès de yango Dieu. ezali kouta na lola epa pembeni na Nzambe. Yango elatami lokola mwasi mobali, Épouse, ye alatisami mpona mobali, mobali na ye. c'est notre patrie, Oyo ezali epai biso c'est tokopema, notre maison. oyo ezali epai biso tokovanda, wana ndako na biso. Mpe biso tokozala na mobali ya milimo, molimo na biso. Kasi na Yerusaleme oyo ya kala, bato nyonso ya Israele mpe bato nyonso batikali, bango bakobika kuna, mpe bango bakozala na bavine na bango bazali kokona, mpe bango bakosepela na yango. Balobi ete eza te oyo oyo aloni, mosusu akoki koalia yango te. Kasi soki otali na Ezayi 65, soki tozongi awa na liloba oyo na Ezayi 2 na verset 4, Nkolo ye akosambisa mabota, mpe ye akozongisa bosembo, wana ete bibundeli yango ekokoma oyo ya kosalelaka mosala ya bilanga, mpe bambeli na bango ekokoma bambeli, mopanga na bango ekokoma bambeli ya kokata bavino. Soki mposa na biso ezali ya kosenga Nkolo, tokosengeka eloko moko na kondima. Nkolo, bongisa biso tokoka kozala kati na makambo oyo nyonso, mpo ekomami ete esengo mpe mosantu oyo azali katikati na lisekwa ya liboso. Ebongi na biso tosala nyonso mpona tozala bandimi kaka te, me tokoka kozala ntango Nkolo akozala akoya kozwa baoyo aye na nzambe na ndako. Ye akosala biso ngolu mpona baoyo nyonso. Ye akopesa biso nyonso ekoki ete mpona tokoka kokɔta na esengo na ye. Soki toni kotanga su likomi wana na mokanda na Mishe, okomona ete on dirait ke ezali lolenge moko na Esaïe, na Mishe chapitre 4 na verset 1. Na ntango na suka wana, ngomba na ndako na Nzambe ekozala likolo na ngomba, mpe yango ekozala vraiment na ngomba ya molai. Soki otali ete okokanisa ete Mishe na Ezayi bango bazalaki na boyokani te. Basakoli bango bamona babikaki batango moko moko na ntango na ye, me inspiration ezalaki moko, mpe Molimo Santu nde azalaki kososolisa bango liloba oyo ezalaki kolakisa bango. Nzoka makambo nyonso to ezali kovanda likolo ya matatoli ya bato mibale to misato. Nzambe azali kokokisa mpe koloba oyo nyonso to ezali katikati na mwango na ye. Ye azali koloba mpe ayebisi na mabota na ye ete ngai, bino bozali batatoli na ngai, ngai nazali Nzambe na bino. Ezali 43 10 na verset 1 kuna ekomami ete ndako na ye kozala likolo na ngomba, mpe bato ebele bakokima kuna epai ye azali, bakobanda kokende na mbangu epai bakozala. Bato ebele bakotambola mpe bakoloba ete tokende na ndako ya Nzambe na Yakobe, mpo na ye alakisa biso banzela na yo na ye, mpe biso totambosama na banzela na ye. Na verset 3, moko na moko koki kotanga yango. Tozali kotala mpo na nini ete bango bazali kokende kuna, mpo na ete Nzambe ye moko alakisa bango. Mpo na nini biso tozali kosangana? Mpo na ete Nzambe nde akoka koteya biso, Nzambe nde apambola biso, toyeba liloba na ye mpe tokoka koyeba makanisi na ye. Toloba ete, Nkolo, biso tozali awa, lakisa biso, lakisa biso nzela na yo, biso tokoki kolanda. Mateya ekowuta na Nkolo wana kobanda sasaipi na verset 3, mpo nete ye akosambisa mabota ebele mpe akozongisa bosembo na mabota na bikolo oyo ezali komona ete yango ezali makasi. Bango bango bakozwa babundeli na bango ekokoma biloko ya kosala na yango bilanga. Na verset 4. Babete moko na moko akovanda na nzete na ye ya vinyo, na mofigia na ye. Moto moko akoningisa ye te, moto moko akobangisa ye te. Bakozala na kimia mpo ete liloba na Nzambe nde elobi yango. Aleluya! Ye alaki yango. Yango ekozala makambo malamu. Bato oyo nyonso bakobika na ntango wana, mpe bakoleka na bapasi nyonso. Et plus c'est long, plus c'est mauvais, mais nous pouvons être sûr que le diable va vraiment tout chambouler maintenant avant Me na ntango tomoni ete moyini abebisi nyonso, me liboso te tobika na ntango wana, toyebi ete moyini akobebisa nyonso. Me na liboso na nyonso, babi ete bakobwaka ye na se oyo, lokola ete Josue alobaki yango na ntango elandi, to ndenge balobi yango na mokanda na Jude. Babete Nkolo mpe atie biso na ntina ete tozala mpe na komekama wana bakobwaka ye na se oyo. Wana archange ntango akozwa ye mpe abwaki ye na se oyo, mpe liboso na yango biso mpe tokosepela. Ngai natondi na esengo ntango nazali kotanga makambo oyo. Ebongi na biso tokoka kotonda na esengo mpo na bitumba oyo oyo ekowumela mikolo nyonso te, mpo ete Nkolo akoya kozwa biso mpe tokozonga na ndako mpe ekozala suka. Tokotanga yango na Apocalypse chapitre 12. Mpe frère Branham ateya yango bien na premier saut. Na Apocalypse 12 balobi ete bitumba ezalaki kuna na lola. Michel na bamwange na ye bango babundisi oyo nyama na yauli dragon. Ye abundami na ye, mpe Nkolo atanke mwasi na libala, ye akozwa, akozwa mwasi na ye na ndako, mpe wana akanzi akoregle makambo na ye na moyini wana. Deja mwasi na libala ye akozala kuna epai ya mobali na ye wana. Ange Mikael azali kobundisa, kobundisa moyini. Biso tozali na lola na Apocalypse 12:8. Sas mikolo oyo sasa epi ye azali nanu kuna lola mpo na kofunda biso, kofunda bandimi, kasi ye akoki kobongola eloko moko te. Na verset 9 elobi ete oyo nyama na yauli dragon, Satan le diable. Ebongi na biso kutu bapesa ekombo mosusu. Ye batindiki ye, basukumi ye na se oyo, mpe ba ange na ye nyonso tu babwaki bango na se. Biso tokoka kozongisaka matondi epai na Nkolo. Wani soni nyonso te wana soki ye akiti na se oyo. Na verset 10, nayoki maintenant mongongo moko kuna na lola, balobi ete sasaipi Nguya, lokumu ezongi na Nkolo na biso. Wana mwasi na libala asi anetolami, mpe wana Satan abwakami na se na bibundeli ne nyonso na baye nyonso bazali kolanda ye. Wana soki feti ya libala esili, Nkolo akozonga atanke mokonzi na se oyo. Na verset 10 balobi ete mpo nete babwaki ye na se, basukumi ye na se, oyo azalaki kofunda bandeko na biso ntongo mpe pokwa, mpe nyonso esilaki. Bosepela bino bozali kobika na lola. Yango nde ekomami. Ekomami wapi? Bosepela bino bozali kovanda na lola. Bosepela bino bozali na lola, oyo bozali kovanda kuna na lola. Kasi mawa na se mpe na mai minene, mpo nete moyini akiti na kanda makasi katikati na bino, mpo nayebi ete ntango na ye ezali lisusu te. Makambo oyo oyo ezali kokokisama liboso ete tokoka kokota na katikati na bokonzi ya mila. Mpe ntango oyo ezali ete wana biso tonetolami tozali na lola. Wana biso tozali na lola, liboso ete tokota na millennium, mwa ntango wana nde ezali kokokisa. Ntango ezali mokuse, kasi moyini akosala ete mpasi ezala makasi. Liboso ete millennium ekoma, Apocalypse 20 nde ekokokisama. Wana ezali Nkolo te, kasi moto mosusu atindami. Nkolo akotinda, akotinda moto akende kokanga ye. Mpe abiti namoni mwanji moko azalaki na fungola na lifelo, mpe azalaki na chaîne monene na maboko na ye. Ye akangi dragon, dragon oyo, oyo nyamu na yauli Satana, dragon oyo mpe ye akangi ye mpo na mila. Ye abwaki ye kuna na lifelo, mpe ye akangi ekuke, mpe akangi yango makasi, mpo nete ye akoka koningana te, akoka lisusu kobima te, kozimbisa bato ti mila ekokoka. Nsima na yango, ye bakotika ye mpo na mwa ntango moke. Tosepela mpo ezali liloba na Nzambe. Ntango mwasi na mobali, mobali na libala akoya, akokita kozwa mwasi na ye, ye akokita amemi bango na lola. Ngai nakoki kozanga te kokanisa kotalaka comparaison ndenge ezalaki ete Nkolo na biso na tombo ye abimaki, me Satan ye akobima te, ye akangami, akowumela kuna. Ndenge nalobaki ete Nzambe azali na ntango mpo na nyonso. Bosepela oyo bino bozali kobika na lola, mpe biso mpe oyo tozali na lola kuna tokozala na esengo. Awawa tozali koyoka basusi, tozali bazali kotungisa biso, tozaloba ete Nkolo, ndeni makambo yango ekosuka? Toloba ete Nkolo, lakisa biso. Mpe moto moko moyembi ayembaki ete Yezu na biso awumelaka te. Ngai mpe nazali kotelemela liboso na bino lokola moto oyo mpe azali lokola bino mpe anyokwami na makambo nyonso lokola bino. Ata mokili mobimba etelemeli biso, me toyebi ete oyo azali kati na biso, ye aleki makasi na mokili mobimba. Ezali na bandimi ebele oyo bazali so na kondima te. Bango bazali kosala kondima kaka oyo makanisi na bango ezali kosala. Kasi biso ebongi na biso tondima na mitema na biso nyonso ete liloba ewuti epai na Nzambe, mpe topesaka toujours raison epai na Nzambe. Totatolaka ete Nkolo na biso azali Mokonzi mpe azali kodondwa katikati na biso. Psaume 96 na verset 10. Ye atie bokonzi na ye mpe bato nyonso bakomona yango. Nzambe akokokisa mwango na ye mpe biso tokobika makambo wana. Biso tokozala na ye. Lokumu mpe masanzoli ezonga na mboka ne mosantu. Tika tokumisa Nkolo. Tata na biso ozali yo likolo, tozali kokumisa, ozongisa matondi kouta mitema na biso mpo na liloba no na nguya. Toyebi ete lola mpe mokili ekoleka, me liloba na yo ekotikala seko na seko. Oyo liloba no elobi, Nkolo, yango ekokokisama. Tozali konetola nkombo na yo, Nkolo, na pokwa oyo, mpe tozali kosepela mpo nete liloba na yo ezali koumela seko na seko. Yango ezali solo. Lokumu mpe masanzoli eza na nkombo na yo. Tosepeli deja kobanda la sasa ipi, ata tozali komona mokili ezali komema biso na batribulation, me toyebi ete ntango ezali koya, Nkolo, yo okozwa biso, mpe Nkolo, yo okomema biso na nkembo, mpe Nkolo okoregle bakonte na moyini. Lokumu masanzoli ezonga na mboka no mosantu. Tika ete maloba na biso nyonso ekoka kozongisa lokumu epai na yo. Biso ozali baoyo na yo. Lokumu mpe masanzoli. Amen. Nkolo na nguya nyonso, motema na ngai etondi mpo nete ekoka kozongisela yo matondi mpo nete oyo olakisaki bantoma mpe basakoli. Yo mpe olakisi biso lisusu mwango na yo ya lobiko, mpe yo ofungoli biso mabombani na yo lokola nanu emonana te uta kala. Nazongiseli yo matondi na ntina na yango, Nzambe sembo. Pesa biso makasi moko na moko. Longola biso mpinzoli na biso na ntina ete biso tokoka kozala toujours kotalelaka yo na elikya mpe tokangama na liloba na yo. Nkolo, yo osali makambo monene mpe tozongiseli yo matondi, mpe yo okosala lisusu oyo etikali. Toyebi ete Nkolo, yo okobongisela mwasi na libela ya libala atanke mobali na libala. Yo okolatisa biso bilamba na pembe mpo komema biso na nkembo na yo. Tozongisi yo matondi, Nzambe na biso azali sembo. Pambola biso Nkolo, tika ete mokili mobimba bakoka kozongisela yo matondi. Ndeko mobali mpe ndeko mwasi, tika ete maloba na yo ekota katikati na biso, ekota na elimo na biso. Topesi yo matondi mpo na yango. Biso tolingi yo, tolingi liloba na yo. Totondi yo mpo na lobiko mpe ngolu oyo opesi biso. Lokumu masanzoli ezonga mpo na yo, mpo na makila oyo na bule mpe mosantu, mpo na liloba mpe oyo na bule mpe mosantu, mpe mpo na Molimo Mosantu, mpo na ezali yango misato nde ezali kotatola yo, mpe tozongisi yo matondi na ntina na yango. Mpe biso tozali kondima Nkolo na litatoli oyo ya emoniseli. Biso tozandimi ete Nkolo, yo yo olobi na katikati na lingomba na yo. Aleluya. Nkembo mpe lokumu na nkombo na yo. Amen.